Neti carton, osomba yango combien? Carton na minute eza na 50 000. 50 000 waye okota combien de morceaux? Bon, ekotaka ba 12 ya mike, 12 oyo ya minene, ba 9, 10. Wana mpo so oteki, ose retrouve mpe. Ah. Ok, ça va peut évoluer. Oyo mabolongo ya ngulu. Remplaçant valable. Oyo nde na moto eza ndunda. Eza nini? Ndunda. Ndunda. Ah. Ndunda bitekuteku. Bitekuteku, elambeli mpenza ya biso ya bakolo. Ndunda bitekuteku. Yo kani ezotoka wana, otyongo ni mameje misolo. Natie solo na kati, aubergine, natiaka nanga mosuni te. Tika boye. Kaka solo na aubergine. Yeyo fana ya ndunda oyo akoki témoigner. Noko, bonjour, komonani? Omonanga Chance. Yaya Chance. Yo otyaka miso na ndunda bonene. Yango nayolengelaka yango, naliaka yango misu, nalingaka. Me etano lisolo ndunda, bato ebele babanga kolia, wabekomaka malili, ezalaka eloko moko ezalaka mpena kitoko te. Siko yo osomba ndunda malewa bien, sani na yo oyoka yango neni? Nayoka kitoko makasi na ya misu, nalingaka yango te. Zinga misuni te. Yango na santé bien ko siko message yo visite malewa Gambia, malewa Gambia ezalaka sali te. Siko yo oliaka yango chaque jour, mpona yo oloba nini? Yebisa bokake okutana mobali moko kuna komona Chance. Yeliaka ndunda bitekuteku ya mamegeni na solo na kati. Ok, merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, vous comprenez vraiment lias eza ko se passer ici na Gambia. Donc mame Genie papi bolambaka biloko, voilà, fumbwa oyo biloko bakongo. Ah, awa na baluba bakoma fana ya fumbwa, ekipaka lisu te, oyo bakongo, oyo banani. Donc motetela kolia, mosala kolia, apparemment nde biloko so ya baekolo ezalaka te. Ezala lisusu. Parce que bakandi ezalaki biloko ekolo boye, mais lelo ko toka komélange, o moluba azolia fumba lokola mokongo, o mokongo azoliaka biloko, donc ekoma mpena bongo. Sikoyo mama Ejeni, ndenge toyovisite bino lelo, toyebaki ke malewa ya wenza Gambela ezalaka beaucoup plus salité, condition hygiénique ezala kitoko te, mais toyepa na yo, nayebi te soki okopesa message nini. Bayi bolambaka biloko asali te, bolambaka biloko ya goût te, bato batekaka zingazinga, ata biloko eza kitoko te, soki aza na nzala akolia kaka, isifi kaka libumu ekotelo, isifi kaka abamba tolo, nde bayanki baloba. Bango moko batémoin, bango oyo. Voilà. Ngai na bango basali 13 ans awa. 13 ans. 13 ans awa, banda 2013. Mosala na kaka yango, ata mokolo moko te moto alia aya koréclamer ke nga libumu pasi. Biloko na nga vame, bato ya bandako basombaka moi retard, aye asombi biloko, amemeli papa na ndako. Ok, en tout cas bocomprendre bana poto, boyoki message, parce que biso toyo visite malewa, malewa nde bandeko batekaka na marché Gamba, comment se passera ici. Donc première mesa tokomi, boyoki ndenge mama vraiment alobeli kana, et puis bandeko batémoigne, bandeko batémoigne, azolambaka mpena biloko moko akoko, et puis bino moko misu na bino ezomona bisika azolambela. Bana poto bomona, à part terrasse, parce que baterrasse, bacaniveau na biso eboucharno mandenge mosusu, mais par rapport à ndenge azali mpenza, bomona mwa condition hygiénique eza kitoko. Donc voilà, mama, nayebi te soki okopesa message nini, etake yo mpenza olambaka heure nyonso, ofandaka na moto mingi, ofanda na moto, bayebi mama bafanda na moto, kowumelaka beaucoup plus na mokili te, po moto wana ebebisaka bino so babiloko so ya kati so pene nayoka. Sikoyo yo obesi déjà au moins 13 ans, nayebi te esalaka mais eza mpe baeffet secondaire nango to te? Bon, mpo na yango namelaka mai mingi. Na place ya miliki, bomomela mai. Komela mai ebele mpe ya malili makasi te. Ntango ozosala na moto boye, ntango bapompe ezalaki na banda otoka mpenza 5 litre na nga mai, nakitisi wana mpona mela, mpo nasomi longo ya malili, mpo natika mwa moke malili esila. Namelaka mai mingi, miliki par hasard. Ok, donc wana conseil opesa directement bato mosusu baye okota malewa sika, bayebi ndenge mambo elekaka te. Ngai liboso nazalaki kosalela miliki ebele, miliki ebele, mais yaka kobetanga attention, ebetaka nga, emataka. Ti baye koyebisaka il faut komelaka mai ebele. Voilà, yango siko bandoko bakomela mai ata ozoyi ndako apa malade ya mike mike, yaka basifoli balaya ke moto ebeta yo. Te. Ebetaka te. Ebetaka te. Donc voilà, bana poto. Basecret nango ya mai. Donc secret nango eza mai. Bato bamelaka miliki wana, yango moko efrapaka bango. Mpe kozala mosika, naza pembeni mpo nazosala, mpo na sisi awa nazala mosika na moto. Voilà, nayebi ke cameraman. Soki. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai. En tout cas, bocomprendre, eza ambiance, eza na wenze awa, la mer ezotoka, eto mosusu ezokalingama, to mosusu ndenge ekalingama boye. Soki oleli tyololo te, seke ezobela te, eza moko te. Mame Genie, soki baka bana mike, soki oboyi kaka tomsoni moko, tyololo, mama bomi mboka babili kolisa su te. Wana ndunda. Ngoma ya mama basase. Ya lole. Kwa boto ya. Ah? Kwa boto ya. Naonyala wana ndeko yango nga tolia biso ensemble. Merci beaucoup, mama. Olebi te kuto baa toto baa poto. Mais ouais, bolamu olie biloko ya ndako likolia atika boye banda kala. Nga lia A, mais à part ça, bani nga na artiste mabelo, nga zwi diplôme A. Ah. Depuis kala. Yo artiste, osala art nini? Nga yemba. Yemba nini? Bango mo bayebi. Balisaka misiki nini, basili nini? Nga asalaka fo. Afo yo osala banzembo? Na banzembo na mpe na clip na nga banini eza na YouTube, mais na chaîne nde, na bachaîne nde na YouTube, na chaîne nini? Sobeta st moko. Ya babole ebele te. Yango mpena bongo bongo kaka mpe ekokoma ba 7 heures. Ok, basoutenir yo, tolianga, tosolango nsima. Nasala clip ya bamama oyo bamonana, nayembela nzembo na nga vi nde nakembaka nga namona balabala, mais diplôme so ya balabala. Wa balabala na solo balabala, ça veut dire quoi, shege? Shege te, mais balabala na sens nini, tozanga bamare, yango moi tovivre. Daya. Mare ya Daya. Baa nini? Adaya depuis 2009. Mpe ya sonama aba commune. Nga ndofana Matiti. Amona oni Britannique. Ndofana Matiti. Mais koyiba, oyiba yango te? Machete mpe loo te? Artiste, ntango naloba même na mpo nayebi ke bato babi babengaka moko ba UPR, misiki bosala wana koyibaka maka machete, toyoka basango na bino yana biso makosi biso bino ekende na bongo miyibi boyeboye. Oloba no bien, mais oyo ya de UPA oyo baza bapalpitaire ya na UPA oyo akozuna même motu ya na motu atanga ya mpe na motu atanga. Atanga te, voilà. Bon, na baville na ye biso neti vérité, par exemple tomoni moto ayibi to momi, oyebi oyo ekomeli ye te. Ya baréalité ya vie, ok. Yango moi etunga nde na bo depuis nakufa na mabelo, bamere nango bayebi nayebi te so nayiba. Bamare mpe nayebi okala ti ya bongo diplôme, yo osala option nini? Nga azali commercial. Tu vois pas ça, osala cope nini na Gambela? Ah, nga nandisa baimporter so biloko eye na décharge nango. Décharge one mito ntina. Nito totamona kenda nanga. Beach okomela na Bwaza, okoma Romain, baromain ya beach, baromain osala nini? Ebuka bio na mai ezali babilamba. Paka bakopo te, bakopa miyibi kaka yaya wa misiki ba miyibi kaka ozosala wana. Tosala bakopo moko emisi kwa nini babulo ya te, tosala te, tosala yango te suwa biso yana bamiyibi oyo bakendaka koyibila biso, tokendaka nde otomema ozwa mwa mbongo. Aya moto mosusu ayepa même bakontondo. Bon, sikoyo nozanga babela masa bamiyibi oyo tika mpe otambola na bango, bayiba, basala bamambo ebele moke e bato suna otambola na bango. Bayebele me na kipa bango mpena siterire. Yabi bakanga yo. Abakanganga ntina Brazza, nga afana na Brazza. Quartier? Afana Mpila. Ah. Kote nini mabongo apa na pila na kati ya brasserie wana. Pembeni na nini? Pembeni ya deux tours. Ok. Ba na pattern maestro. Babimisa MC Baba. Na ba image na ye. Eza na internet. Na pesi même na YouTube o nini omoni. Na pesi même na yo mo eza ba leader ya bongo. Mais conseil na opesa yo, salaka mosala oyo bien na sérieux. So ozaki oyibaka mpenza komeka oyiba bien dommage. Oyiba ka bien. Voilà. Très cher ami internaute, vous comprenez vraiment. Une expliqué bino toyaki vraiment kosala découverte beaucoup plus na marché Gambia, totala ndenge nini bamalewa évoluer nde, je m'excuse, ndenge se passera ici par rapport à sujet tozalaki nango. Ayaki pa mare, tosalaki mpenza oyo esengelaki tosala, et puis mpe tomesa encore. D'habitude esengaka komeka, aza komeka na ndeko, aza koexpliquer mpe mwa histoire ya vie na ye. Vraiment osenga mpasi na ye, Nzambe osula. Donc namela mai, nazonga pa mare, tosala commentaire et puis toshite na biso mpona olakisa ndenge TV eza radio te. Donc bitekuteku na poisson na kuta na toki, bozwa bacommentaire kala te, bozwa bacommentaire. Amela na mai, merci. Abu aza moto.